la chaîne qui vous édifie. Amen, amen. Bandeko, tout le monde a été. Toujours mon bandeko, oyo pe ba kendeki na bitumba. Amen, amen. Nenge siko toza na bitumba. Biso toza na posa ete mboka na biso eba ko kangola. Bandeko, yambo to longa bitumba oyo physiquement et senge na to longa prince ya tir spirituellement parce que bitumba e bandaka na molimo. Soki na molimo balongi biso yeba ete physiquement aussi bakoyeba kolonga biso. Mais total anani bana oyo bakei na bitumba mais lokola bazalaki na Yesu te bayebaki na kolonga bitumba na te ndeko bitumba oyo tozali kobondela so voix biso nyonso tolobi toza kobondela toza na posa ete tobondela biso nyonso parce que toza kati na bitumba mais ndenge nini tosengeli kozala comportement nyonso tosengeli kozala nango esengeli toyeba kose dépouiller esengeli to se dépouiller intérieurement et physiquement. Tout se dépouiller na kati pe libanda pour que toyeba kolonga bitumba oyo. Esengeli toyeba kotika masumu. Yo yamba Yesu lokwa mokonzi po mobikise. Yo zokende kobunda na prince ya tir pona mboka na biso et yeba na kokangola ma spirituellement. Esengeli oyeba yete to sengeli te kobunda na ba arme ya diable. On ne combat pas le mal par le mal. Eza na bandeko mususu bazali kobunda mena ba arme ya diable na haine na kofinga na kindumba mais aye wana telemi a tokobondela les 30 jours biso tokobondela mais yeba ke tant que tozali na kati ya ba makambu wana tokoyeba kolonga bitumba te et milimo ezali kosunga prince ya tir et koyeba ko frapper biso et koyeba pe ko blesser biso et na yeli soko beta mbela pona bandeko basi bandeko mibali bazali mingi na koko sote biso bandeko basi monguna asili kotondisa biso na biloko ebele tant tozoba pona dépouillement ya libanda c'est très important parce que biloko wana ezoko empêcher biso ete prière na biso ezala na efficacité te ndeko ko kanisa nde obondeli na bondeli 2 heures du temps na bondeli 3 heures du temps mais est-ce que ma bondeli na yo eza vraiment na force de frappe eza na force de frappe te ko kanisa nde osaki musala mais komona mutu mususu abondeli un peu de temps mais ma bondeli na ye ezali vraiment na eza makasi ezali kosala misala nde tolingi mabondeli na biso pona mboka na biso ekoka bongo kosala misala nango na lolenge oyo esengeli bandeko basi esengeli to se dépouiller tozali na moment ya guerre esengeli comportement na biso aussi ezala par rapport ya moment oyo tozali nango tozali na moment ya guerre mais tokomona bato bazali komipesa na milangwa bato bazali komipesa na kobina ba miziki oyo ya mokili mais aza chrétien awa bandeko ngana azali koya kobeta mbela na bandeko ba chrétien yo pe soki ndeko ata oza chrétien te osepeli na koyoka mbela oyo osepeli ata na mwa mikolo oyo tozali na bitumba ose comporter na lolenge oyo tozali kopesa toli ekozala malamu nzambe akozanga te nako pambola bino. La chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Tu es l'issue du Bosona Bino, le quoi bomesano. Ko pesa message na libota na nkolo. Et yamboye teto banda ko pesa message to koyeba kobondela. Nzambe to kumisi yo to pamboli yo po ete yo pesi biso makasi. Nzambe to tondi yo po ete yo zali kolo na nyonso. Merci papa po ete yo zali mokonzi ya mboka Congo. To ye lisusu kotika moma na biso o na mabon na liboso na yo. Ete nkolo yo zala na biso yo kamba biso yo tambusa biso. Ete message oyo ekoma na destination na yango nzambe tika ete molimo mosanto mokamba biso musika na biso molimo nyonso oyo eyaka ko empêcher message na yo etambola te kamba
oyo nyonso akoyoka message oyo molimo na yo azala kati na moko na biso na kombo na Yesu Kristo sengi boye. Amen. Amen. Bien aimé toye liboso na kopesa message ya liboso ezali pona président Kagame et message ya mibale ezali pona biso libota na nkolo wana ezali koleka lokola toli et message ya misato ezali pona biso nyonso ba congolais. Yambo te topesa message ya liboso oyo ezali ya président Kagame ya mboka Rwanda. Tokotanga na mukanda ya Ezekiel chapitre 35 premier verset kino na 5e verset. Totangi na kombo na Yesu. Ézéchiel, le chapitre 35, du 1er au 5e verset. La parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots. Fils de l'homme, tourne ta face vers la montagne de Séhir et prophétise contre elle. Tu lui diras, ainsi parle le Seigneur l'Éternel. Voici j'en veux à toi, montagne de Séhir. J'étends ma main sur toi et je fais de toi une solitude et un désert. Je mettrai tes villes en ruine. Tu deviendras une solitude et tu sauras que je suis l'Éternel. Parce que tu avais une haine éternelle, parce que tu as précipité par le glaive les enfants d'Israël, au jour de leur détresse, au temps où l'iniquité était à son terme. Amen, amen, amen. To pamboli nzambe pona verset oya pesibiso, mokando ya pesibiso, eloko penza na tondi nzambe makasi, parce que atalisi biso te ya solo nkolo asili koyoka peuple congolais pe alimbisi biso. Po na 5e verset bazoloba ete mokonzi oyo ayebaki na koyeba koba kosala mabe na peuple ya Israël, malgré tout iniquité ya peuple wana ekomaki na terme na yango. Amen, amen. Nde to pamboli nzambe po ete ayoki mabondeli na biso, ayoki kolela na biso, to tambolaki kati na mabe, to tombolaki bato na esika to tombola nzambe. Nzambe apesaki biso mukongo, yango atindelaki atikaki ete bato baya kokota kati na mboka na biso, baya nyokola biso. Toyebaki kotombola nzambe ya bapaya. Nzambe atikaki biso ete tonyokwama e tokotaki penza kati na pasi, me nzambe ayebaki ete ezali na ngonga oyo ye akoyeba kolimbisa biso po ete mabe oyo tosalaki ekomaki a terme. Mais nkolo na bolingo na ye pe na mawa na ye ntango ye alimbisi peuple congolais, roi oyo ye a continuer koyeba kosala mabe pona peuple congolais. Nde yango nzambe ayebaki na kotelemisa biso alobaki na biso te toya koyeba kosakola contre président Kagame na ambassade oyo ya Rwanda ezali na mboka Congo. Enkolo alobaki te ambassade wana aye kokanga yango. Soki ambassade wana kino lelo ezokangama te, parce que mokonzi ya Rwanda azana ba alliance na ye ipele, azana ba appui na sima na ye, et toyebi ete lolenge oya salaka azali na ba alliance na ye aussi na mokonzi ya mulili. Nzambe ayebaki koloba na ngai ete mokonzi wana azali prince ya Tyr. Soki totangi na mokanda Ezekiel, tokomona kuna Ezekiel 28 bazoba ya biso pona roi ya Tyr. Mais nzambe azoloba ete ye azali prince ya Tyr. Na kasi biso toyebi roi ya Tyr azali nani. Yango ndeko ete toye po ete tokokisa kaka maloba ya nzambe, nkolo aye kokanga ambassade ya Rwanda. Ambassade wana ekokangama. Tokomona ete dans les jours suivants ambassade wana ekokangama. Nzambe azwa lokumu na misala malamu oye azali kosala kati na mboka na biso. Message ami bale ezali po na libota na nkolo. Bandeko tobosana tete tozali kati na bitumba. Amen, amen. Na yango
nzambe atelemisaki biso pour ke toyeba kopesa toli parce que loba ya nzambe eyaka mpe kopesa toli. Soki totangi na Ézéchiel chapitre 11 deuxième verset, tobandi kaka na premier verset que na deuxième verset. Ézéchiel chapitre 11 du premier au deuxième verset. L'Esprit m'enleva et me transporta à la porte orientale de la maison de l'Éternel, à celle qui regarde l'Orient, et voici à l'entrée de la porte il y avait 25 hommes. Ésaïe chapitre 11 verset, tobandi na premier verset que na deuxième verset. Bolimbisi bandeko. Ésaïe chapitre 11 du premier au deuxième verset. Puis un rameau sortit du tronc d'Israël et en rejetant l'étreinte de ses racines. L'Esprit de l'Éternel reposera sur lui, esprit de sagesse et d'intelligence, esprit de conseil et de force, esprit de connaissance et de crainte de l'Éternel. Amen, amen. Kati na Yesu, tozali pe na molimo oyo eyaka mpona kopesa toli. Bandeko toye mpona koenseigner te, mais toye kopesa toli. Nde Nzambe atelemisi biso parce que tobosana te, toza na bitumba. La guerre, elle est déjà déclarée. Et biso bana na Nzambe toyebi lolenge tobundaka na nzoto te, na makila te, kasi tobundaka na milimo mabe, na bokonzi ya molili. Yango wana po ete toyeba kolonga bitumba oyo, Nzambe azosenga biso tokoka kozala pe na comportement oyo ekopermettre ete toyeba kolonga monguna. Toyebi te nkolo ayebi na kotalisa biso ete président oyo ya Rwanda aza prince ya Tyr. Soki azali prince ya Tyr, ye pe azali kozwa makoki, aza kozwa lisungi epai ya mokonzi na ye. Bo biso oyo toyebi ke bitumba wana ezali bitumba molimo. Esengeli comportement na biso ba chrétien ezala lolenge kani. Awa ndeko nazali koya ko beta mbela na bandeko oyo tozali ko partager na bango spiritualité moko. Elingi koloba nini? Ngai na yamba Yesu lokola mokonzi pe mobikisi na ngai. Na yebi ete Yesu azali mobikisi ya humanité. Meza na bandeko mususu ba yambaye bongo te, ba yebili bongo te. Eza pe na bandeko mususu ba azali na spiritualité na bango, bazali kondimela Nzambe na bango. Ndeko ngai na ye koloba na bandeko oya ngai. C'est-à-dire ba frère na nga kati na Yesu. Nde nazali ko conscientiser bango ponkolo aye po apesa biso toli pour que tolonga. Yo ozali na spiritualité mususu. Topekisi yo te ndeko. Ndeko ngonga oyo tozali na ngonga ya guerre ya religion te. Ndeko koyana yo te obanda kokoma esengeli boye, esengeli tokende boye te ndeko, esengeli toyeba momani tozanango tozali na bitumba contre prince ya Tyr. Yo soki omoni ke Nzambe oya yo azana makoki ya okende kobundisa prince ya Tyr, kamata bandeko na yo obozali koyeba ko partager spiritualité moko kende bundisa prince ya Tyr. Mais ngai na ye po ete na lamusa bandeko oyanga bandeko nanga ya o tozali na bango spiritualité moko to yamba Yesu nde na ye po to na lamusa bango afin que biso nyonso tokende na bitumba contre prince ya Tyr. Amen, amen. Et comportement ni to senge tozala nango toyebi ete tango tozali kobunda ezali na biloko oyo esalaka ye te eyeba kolongisa biso te. Tokotanga na mukanda ya Actes des Apôtres chapitre 19 et tokotanga na tobani wana na 13e verset. Actes des Apôtres, chapitre 19, à partir du 13e verset. Quelques exorcistes juifs ambulants essayèrent d'invoquer sur ceux qui avaient des esprits malins le nom du Seigneur Jésus, en disant: je vous conjure par Jésus que Paul prêche. Ceux qui faisaient cela étaient 7 fils de Sheva, juifs, l'un des principaux sacrificateurs. L'esprit malin leur répondit:
Je connais Jésus et je sais qui est Paul, mais vous qui êtes-vous? Et l'homme dans lequel était l'esprit malin s'élança sur eux, s'est rendu maître de tous deux, et les maltraita de telle sorte qu'ils s'enfuirent de cette maison nus et blessés. Amen, amen. Bandeko, tout le monde a été. Tozomona bandeko oyo pe ba kendeki na bitumba. Amen, amen. Nenge siko toza na bitumba. Biso toza na posa ete mboka na biso eba ko kangolama. Bandeko yambo to longa bitumba oyo physiquement et senge na to longa prince ya tir spirituellement parce que bitumba e bandakana na molimo. Soki na molimo balongi biso yeba ete physiquement aussi bakoyeba ko longa biso. Mais total anani bana oyo bakei na bitumba mais lokola bazalaki na Yesu te bayebaki na kolonga bitumba na te ndeko bitumba oyo tozali kobondela so voit biso nyonso tolobi toza kobondela toza na posa ete tobondela biso nyonso parce que toza kati na bitumba mais ndenge nini tosengeli kozala comportement nini tosengeli kozala nango esengeli toyeba ko se dépouiller esengeli to se dépouiller intérieurement et physiquement. To se dépouiller na kati pe libanda pour que toyeba kolonga bitumba oyo. Esengeli toyeba kotika masumu. Yo yamba Yesu lokwa mokonzi po mobikise. Yo zokende kobunda na prince ya tir pona mboka na biso et yeba na kokangola ma spirituellement. Esengeli oyeba yete to sengeli te kobunda na ba arme ya diable. On ne combat pas le mal par le mal. Eza na bande komususu bazali kobunda mena ba arme ya diable na haine na kofinga na kindumba mais aye wana telemi a tokobondela les 30 jours biso tokobondela mais yeba ke tant que tozali na kati ya ba makambu wana tokoyeba kolonga bitumba te et milimo ezali kosunga prince ya tir et koyeba ko frapper biso et koyeba pe ko blesser biso et na ili sukobeta mbela pona bandeko basi bandeko mibali bazali mingi na koko sote biso bandeko basi monguna asili kotondisa biso na biloko ebele tant tozoba pona dépouillement libanda c'est très important parce que biloko wana ezoko empêcher biso ete prière na biso ezala na efficacité te ndeko koko kanisa nde obondeli na bondeli 2 heures du temps na bondeli 3 heures de temps mais est-ce que ma bonde na yo eza vraiment na force de frappe eza na force de frappe te koko kanisa nde osaki musala mais komona mutu mususu abondeli un peu de temps mais ma bonde na ye ezali vraiment na eza makasi ezali kosala misala nde tolingi mabonde na biso pona mboka na biso ekoka bongo kosala misala nango na lolenge oyo esengeli bandeko basi esengeli to se dépouiller tozali na moment ya guerre esengeli comportement na biso aussi ezala par rapport ya moment oyo tozali nango tozali na moment ya guerre mais tokomona bato bazali komipesa na milangwa bato bazali komipesa na kobina ba miziki oyo ya mokili mais aza chrétien awa bandeko ngana azali koya kobeta mbela na bandeko ba chrétien yo pe soki ndeko ata oza chrétien te osepeli na koyoka mbela oyo osepeli ata na moi mikolo oyo tozali na bitumba o se comporter na lolenge oyo tozali kopesa toli ekozala malamu nzambe akozanga te nako pambola bino na yango bandeko senge to se dépouiller surtout bandeko basi ozoya kobuna na prince atir mais oye na babiloko oye ezali ke ekoyeba ko empêcher yo okoka kolonga te to se dépouiller na biloko oye et empêchaka prière na biso ezala makasi te na ye awa po ete naya koteya nanu te ba maquillage ba mèche soki ezalaki koteya tongai tofungola yango me na kosenga o ndeko parce que toza na moment ya bitumba toza kobunda toza na posa ete mabonde na biso e kozala makasi nayebi te bandeko mingi bapesaka exemple ya Esther ayebaki kosepare na babijou mais esengeli toyeba ndeko Esther azalaki esclave même soki azalaki reine mais azalaki esclave na mboka ya Babylone azalaki na choix te parce que Esther esengeleki a se comporter par rapport ya
ya statut na ye azalaki reine azalaki mwasi ya roi ya Babylone. Et toyebi ete na Babylone na kati na Babylone biloko oyo esengeli etambusa Babylone moko kati na babiloko wana ezali na tokotanga yango na Apocalypse chapitre 17 tobandi na premier verset qui na 4e verset. C'est pour cela Esther azaki na choite. Apocalypse chapitre 17 tobandi na premier verset qui na 4e verset. Apocalypse, le chapitre 17, du 1er au 4e verset. Puis un des 7 anges qui tenait les 7 coups vint, et il m'adressa la parole en disant, « Viens, je te montrerai le jugement de la grande prostituée qui est assise sur les grandes eaux. C'est avec elle que le roi de la terre se sont livrés à l'impudicité, et c'est du vin de son impudicité que les habitants de la terre se sont enivrés. Il me transporta en esprit dans un désert et je vis une femme assise sur une bête écarlate, pleine de noms de blasphème, ayant 7 têtes et 10 cornes. Cette femme était vêtue de pourpre et d'écarlate, et parée d'or, des pierres précieuses et des perles. Elle tenait dans sa main une coupe d'or remplie d'abominations et des impuretés de sa prostitution. Amen, amen. Tout le monde était, moi si oyo, talandenga lataki. Parce que azali eza esprit oyo ekambaka Babylone. Alors Esther azalaki na mboka ya Babylone en tant qu'esclave. Malgré tout na statut na azalaki esclave. Totali nano mwasi ya liboso ya roi aboyaki kobina liboso ya roi. Roi asalaki nini? Alobaki na kolongola ye liboso na ye. Bosiko Esther azana kati ya mboka wana aza esclave akosa ndenge nini akose comporter kaka lolenge mboka wana ezali pour que akoka ko seplisa mobali na ye esengeli alata lolenge ya mboka wana mais oza esclave te Yesu aye ko somba biso tozali so ba esclave te mais tango biso tozali ko tia biloko wana c'est que toza ba esclave na mboka ya Babylone tikete nkolo ayeba na ko sunga moko na biso bandeko toye kaka awa na vraiment na bolingo ya nkolo parce que biso nyonso toza na posa ete mboka na biso ekangolama na yango toyebi na kolendisa ete surtout le 30 juin ndeko tozala kati na mabondeli le 30 juin ndeko kolekisa yango na milangwa te kolekisa yango na mizika mokili te nga naza kobeta mbela na ndeko na ngai yo chrétien zwa ngonga ata na libota na yo soki na kati na etonga babongisi eloko moko te mabondeli te mais ata na bafamille na biso bandeko to bondela mpo na mboka na biso zwa quelques minutes bondela na libota na yo mpo na mboka na biso enfin que toyeba na kolonga bitumba oyo tobima na kati ya esclavagisme oyo bayebi na kotia biso na kati na molimo nzambe apambola moko na biso et toye lisusu kopesa toli oyo ezali mpona peuple congolais mobimba ozala chrétien te toyebi ete banguna bakoteli biso toyebi ete plan na bango ezali baenvahi mboka na biso nzambe oyo toza kobondela oyo ayebaki kosala lola pe mokili ayebaki kosala peuple ayebaki kosepela ete congolais ayeba na kofanda na mboka oyo babengi Congo toza na kondima ete ye akopesa biso elonga po ete asa pesi biso elonga. Alors comportement nini oyo nkolo alobi ete alendisi biso pour que toyeba na kosala te comportement oyo tokozwa mokanda ya Amos tozwi mokanda ya Amos tozwi na mokanda ya Amos na premier chapitre si je ne me trompe pas oui tozwi mokanda ya Amos tozwi na premier chapitre 13e verset sima tozwi kaka na Amos wana deuxième chapitre tozwi na premier verset. Amos 1, 13e verset. Ainsi parle l'Éternel,
à cause de 3 crimes des enfants d'Amon, même de 4, je ne révoque pas mon arrêt, parce qu'ils ont fendu le ventre des femmes enceintes de Galade, afin d'agrandir leur territoire. Amos chapitre 2, toujours premier verset. Amos chapitre 2, le premier verset. Ainsi parle l'Éternel, à cause des 3 crimes de Moab, même de 4, je ne révoque pas mon arrêt, parce qu'il a brûlé, calciné les eaux du roi d'Édom. Amen, amen. Tout le monde esprit oyo, ya prince ya tire à sa elaka. Moussa na bango nane, koyeba ko papa machette. Ko kata. Tala ndenge bazali koyeba ko ventre ba mama na biso bazana zemi. Ko kata mitu, wane ezali esprit ya ba fils ya Amon. Toyebi, ba fils ya Amon, na ba Moabite, ba utaki na Lot. Or Lot autaki na mboka ya Sodome na Gomorre. Musana bango mususu ezali kotumba bato. Yango nzambe alobi boye. Experience oyo tozalaki nango na 1998 tozongela yango te ndeko. Bitumba oyo biso tokolonga yango soki mutu na mutu aza na esika na ye bandeko. Biso nyonso peuple congolais tokosala nyonso te. Eli koloba avocat sala musana Yesu. Tango azali avocat asala musana ya avocat, yo oza pasteur sala musano ya pasteur, yo oza civil sala musano ya civil, yo oza militaire sala musano ya militaire. Nzambe soki a livré ba na biso na maboko ya ba civil nini esengeli yo sala kamata moyini oyo ayaki pona koyeba kosala biso mabe, pesa ye na maboko ya policier, pesa na maboko ya ba militaire. Soki kuna bango bakateli ye mokano ete esengeli baye ba na koboma ye wana nzambe akotangela ngo masumu te. A moins que mutu wana ennemi wana akotaki na ndako alingi aboma bino yo ozo se défendre. Soki bozali na position ya défense wana ezali ko mususu. Mais bandeko mai oyo elekaki na 1998 tangu bandeko tangu bayina biso bayebaki kokotela biso na mboka Kinshasa, tomonaki nzambe asalaki nini, alivraki bayini wana na maboka ba civil parce que aussi batu babondelaki. Amen, amen. Bandeko tobosana te na 1998 na Kinshasa tozalaki assiégé kaka ndenge eza siko na Bunagana. Na Kinshasa tozalaki assiégé et nzambe atelemisaki ndeko moko kopesa message esengeli tobondelaka na midi bisika nyonso mutu nyonso azalaki, en tout cas chrétien nyonso abondelaka et ba français bazalaki koseka biso balobi ba congolais au lieu bazwa minduki babunda bazali croire na Dieu au 17e siècle. Oh Jésus-Christ de Nazareth, le roi des rois, atalisa qui était, il n'a jamais changé. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. A telemaki et ayebaki nakosi samakasa ba inabiso ayebaki ko livre bango na maboko ya ba civil. Mais mbeba oyo to salaki to zwaki batu wana to tumbi bango. Bandeko to kota na piège ya enemité. Biso tozali race royale. Biso toza peuple oyo nzambe aponi oyo tokoyeba komema. Tokomema liloba ya nzambe na monde entier. Et c'est de se comporter le ko la bana na nzambe. Okoki ko kanga yo civil o kangi enemité et puis obandi ko papaye machette et puis obandi ko tumbaye. Ezali malamu te liboso na nkolo parce que ceux qui tozali ko sala bongo et ko sala ete to ba ko suye lisusu mboka na biso. Mabele wana makile wana oyo ko kwena na mabele na biso na yo civil oyo sengeli obomate parce que za musala na yote. Et ma belle en attend que crier et que crier vengeance et tokoya ba kokwela lisusu mbeba yango nzambe ayaki pour que aya ko lendisa biso na likambo wana kokota na mbeba te na makambo oyo etali yote yango esengeli moko na moko ayeba kosala musala na ye tokolonga soki moko na moko aza na esika na ye. Biso musala na biso ezali ko soutenir ba militaire na biso koyeba ko bondela pona bango to ko sala ba marche oyo ezali pacifique ba marche to ezali ko finga ba konzi ezali malamu te surtout yo mwana nzambe
mwana nzambe esengeli ozala na respect, osengeli kofinga mokonzi ya mboka te ata ko azali na makambo azali kosala, mais esengeli koloba mai oyo esengeli koloba. Amen, amen. Neti ndakisa mai oyo tolobaka mingi na oyo etali salaire ya peuple congolais. Nzambe ayebaki na koyeba kobenda papa mokonzi oyo ya Congo, papa Félix, ayeba kotala salaire ya peuple congolais. Mais omoni ete même na likambo wana ba avocat na biso ba juge ba osala eloko moko te, parce que mosala wana esengeli nani esengeli toyeba ko interpeller ministre ya fonction publique, parce que ministre ya fonction publique yenda kataka salaire ya kobanda mutu yambo. La première personne ya mboka Congo qui na mutu asuka. Omoni soki tozala ki na ba juge, tozala ki na ba avocat bazo sa musana bango, mbele banga ki ba interpeller ministre ya finance ko tuna ye ndenge nini yo pesi papa mokonzi salaire ya 22 000, mais au bongi cité salaire ya mutu asuka, fonctionnaire ya suka. Normalement na salaire oyo papa mokonzi azali kozwa, fonctionnaire ya suka oyo ayebaka ko sala musala ya kotia soin na kati ya ba hôpitaux na ba bureau, il faut avoir $1100. Il faut avoir $1100 parce que papa mokonzi azali kozwa $22 000. Mais biso tokendaka côté ndeko ata yo ko finga papa mokonzi akoyebisa onini akoyebisa le côté parce que yepe bakateli salaire wana mutapesi yango ministre à fonction publique yango tozo senga mutu asala musala na ye ba avocat oyo bazali ba chrétien boza wapi bon interpeller ministre à fonction publique ayeba ko kata salaire ya peuple congolais dans le lenge o esengeli eza makambo te o tozana bitumba parce que ba ministre bazozwa salaire na bango malamu, papa mokonzi azozwa salaire na ye kitoko, ba parlementaire bazozwa ba salaire na bango kitoko, mais tango comme pour na peuple congolais et comme tozana bitumba et comme mbongo bayibi et comme tozana caisse na biso za vite, mais ba monsieur bazozwa salaire malamu bazolia malamu yango tozosenga pe ba avocat o baza ba chrétien botelema bokoma mikanda na ministre ya fonction publique si il faut ko funda ye bo funda ye parce que azosala musala na ye na lolenge sengelité oyo toyaki po ete toyeba kolendisa peuple congolais. Mbandeko tozakati na bitumba tobosana te totelema biso nyonso tika ete nkolo Yesu Kristo ayeba na kopesa makasi na moko na yebi ete na elongo na nkolo Yesu Masia tokolonga, car l'Éternel est notre juge, l'Éternel est notre législateur, l'Éternel est notre roi, c'est lui qui nous sauve. Ésaïe 33 verset 22. Amen. HB Media, la chaîne qui vous édifie.